Charme na ye protéger kanga lokola lichombe na couveuse. Okomisinga lokola rescapa naufrage Titanic. Kolina na ya diama Gisele Umba Nana lobe yo mon amour. Télé fortifié de mon corps en cas de rechute. Alima kana bondela kailo kola bébé ya moi. Ekila monena pesa kinga ngumi ya suaye teo. Parce que nzoto na ye pete pete lokola na malemba. Kolina na ya diama Gisele Umba Nana troublé oh mon amour. Merci Gisele Umba diama noir. Mano ndi tuba tutangaka o bino ba chef na ngandi na lobaka o bozola ndanga ton bokumaka ndi biso zosala ke totangela invité na biso lokola leo to yambi mona mwasi ba mama peza malamu balobaka makambo ya mboka yango moni totangi oyo ndeko akomaki Koko Madera tokozongisa ye po tosolola masolo ya mboka toyebi pourquoi baeko ezosalama mais tozala toujours branché na Diamant Noir TV parce que l'information ezalaka mingi ya malamu malgré maman Antoinette yo yebi. Donc voilà, Iget Ineza azara toujours wana tolo balelo masolo na ba maman. Oh maman Antoinette Kinkala, merci. Gisèle la vraie, ben merci. Et ça là moi bien ba compliment surtout que ceux qui vous pas bana basi pour mingi bana basi baninga pena ko ça là moi ba complimenter na baninga basi mettons moi na moi si quoi maman Antoinette. Et c'est là tout le monde combat ndenge komi batu mingi ba komi kosa na côté ya musique ezonga ba misusu ba boya parce que bango bazongisi ba lobi musique ezonga et ba Koko Madera baza d'accord te yango to yambi le mona mwasi lo sako na yo Koko Madera na Diamant Noir TV bazolanda yo lo sako pesa bat bazolanda mbote o ba yambi mbali boso na Diamant Noir TV awa na kati ya Facebook. Lo sako mwasi ya zoba batambolaka na yemba la misatu te. Lo sako lisusu tolobi ete biso ba mama Nkongo bazali baso yo bakoki kokosa biso to na makambo ya Nzambe. Tolobi lisusu mama moko ali toyoka ye. Bonsoir tozolanda yo bozomenga biso wapi? Bonsoir mademoiselle Gisèle. En fait la bingo n'a pas à Paris. D'accord. La bengi parce que nalingi intervenir par rapport à maman Ngekomwasi Koko Madera. Et là, maman Mbote. Oui, merci beaucoup Mbote nayo. Merci. Ina loba boy. Ça passe mingi pour la biso ba congolais, ceux qui pour vivre na molimo ya hypocrisie. Ya mutema mabe. Ya lokuta. Botika ko embrayer peuple congolais. Na embrayement na bino ya ba combat lokuta. Maman Koko Madera toza no groupe moko na WhatsApp. Au kota na groupe à WhatsApp ya Mafa. Tu étais là, entré ya ko solola pona Mafa. Oyaki na dernière minute. Au côté na kati ya groupe wana, oyebisi batu nyonso ke il faut batu bafungola misu na sens que c'est vrai t'es consciente que Fayulu aza kobunda makambo ya solo. Mais bino faut bota l'intérêt na bino personnel. Boko makoluka mbongo na bino moko oyebisi bandeko basi nyonso baza kati bandeko mibali baza na groupe bo na micho na loba groupe naloba dongo te mama okosi nalingi vérité je vais toujours sur ma parole non nalobaki boye nalobaki nazoyeba zupa mako esalama na Jackie ngakosaka te nalobaki boye ndeko okota bekri yango ndeko zonga sima tala vi na yo nalobaki na bango to batala ba vie personnelle na bite peut-être là pour la kopundisa batu comme ça la vidéo ba bitumba lokuta maintenant si ma mukongo vous êtes là pour la koluka ba mbongo bloc la no personnel parce que tout le monde va lober là pour la groupe pourquoi vous avez koyela biso ba idée mais la minute batu wana bongo Jackie siko azoloba nini zela nani tout le monde balobaki na ngai yoka mama nga na muyibi te toyoka na mama toyoka na émission de Bolanda bino donc soki bato kokunda pona biso botika
na mutu abunda soit na ndenge mais eza mabete mama to yo lingi o soutenir noka faulu mafa mais continuez biso tozokende non j'ai pas dit ça arrête maman d'accord ok namoni eza eza personnel eza ya compte ya mboka te je comprends pas makambo personnalité ye moko kutu moto asala groupe wana mama Jackie azosoutenir ko Félix faut comprendre d'accord mama Coco Madera toyoka idée na ya suki sango yo répondre mbala moko po esala azoloba deja bamiyibi banina yibana te soki alobi moyibi tokokata ye na diamant oyo bafingaka te vraiment baargument voilà mama na biso toloba sembo eza nzela oyo tookende botika makambo wana Coco Madera toyoka ye akofinga te parce que bato wana mosu bazosala bato nsima te tokoyoka eloo nini okoloba no eza vérité mais ceque totala actuellement makambo yango tokende nini uwe mozitu uwe Moïse uwe Mbemba Coco Madera toyokana te toyokana asisa ide na ye non mama na biso toza pena en ligne bato bazoyoka bino ebele tokoti mpo oloba makambo penda oyo ezali malamu vraiment toswana te otika hypocrisie ojouer combat lokuta na télévision bolobaka n'importe quoi mpona koambrie baninga bandeko nyonso tu or eza na bato oyo baza na volonté na bolingo ke tozala eloko moko mutu nani yango akokende koyina pe yo moko olobaki yango na monoko na yo Félix toyebi ke asali mabe me tolandaka mpo tolia bambongo na biso ozimbisi tous les mots je ne pas dire ça akoti maman akoti désolé non abimisa bekri okata poani je n'ai pas dit ça vraiment soki ezalaki mpo toliaka bambongo na biso je pourrais travailler avec FC nani Kabila non je n'ai pas dit ça arrêtez maman arrêtez maman na biso vraiment naza désolé namoni ekomi chocho toza obligé azokende mabe azokosa alinga sali réputation Madera te tokati te po mwasi mpona vraiment Edgar Mokonzi oyebiki mambo eza bango baza bafanatike ya lamuka namoni ekomi ya bino mibale biso toyebi te toyebi mamba mboka me bino bokomisi yango makambo na bino ya groupe na bino kuna wana saleli ngona pas décourager makambo parce que la vérité blesse wana comme kokende yango bongo naloba bongo te parce que soki ozalaki mpona makambo mbongo mpe na libumu nakoya kokondima Kabila c'est un criminel nous a tué Kabila nga nayokelake mawa te nalingaka mpe makambo na ye te fo tosukisa mama na biso naza désolé moye na yamba osusu eza te longala ye nanu wana azolinga saleta sali parce que vérité eza makasi ya te mama okosi ozokosa wana ozokosa na ndalinga biloko wana te mais là tozosala émission te là tozosutwana mama longala na tokenda motumoto d'accord Coco Madera mot de la fin na yo en tout cas po bato bazolanda biso ebele tokoki kotelema toujours na débat na te na ndenge opesa biso temps na yo vraiment basengaki osenga pardon zela na sisa maloba bayebisaki yo osenga pardon epai ya mama ntango obebisaki po osengaki pardon osengaki d'accord wana mare na biso nasengaki pardon mais kofi te nasenga mare pardon mais kofi mpe asenga bamama pardon na ndenge abetaka basi na scène baza bamama nkongo eza te danseuse ozoye léger non parce que danseuse azota feeling na miziki soki mpe miziki yango mpe akokobeta mpe moko badanseuse mpe babimi te mwa luketo wana mpe esalaka mpe mwa bien bapapa mpe ningana soki azorespecte bamama te kofinga biso na maloba alobaka wana tokosa boutique mpe na rien ye asenga mpe peuple pardon asenga Madera te Madera kutusaka yonso yango bana cadre baméchance Edgar Mokonzi toyokaka za te Edgar Mokonzi Vision News en tout cas toyoka ye avant Coco Madera kata toyoka Vision News Edgar Mokonzi lokola aza moto afaolo bana nanga baidéologie na bango te na boy on azoyoka yo Coco Madera tika na makelele yoka bato intervenir zala juste kokende nga te ke nalinga kaka faulu parce que eloko moko eza na yamuka te nga naza bongo Edouard pardon nalingako mingi
Ok, nanga katenda linga kaka Paulu parce que Patricia le hotel. Mais Coco Madera yo ka batute en tout cas les choses. Na yo ba tu parce ba nga ba tu ba na rumba moko boye. Le ba ngo kutu bazo kabona bango wapi Mbemba. Wapi Mbemba, wapi le 30 juin. Oh, ba tu ko sepela pa ba bomi ba. Après Mbemba ke kuna ke ba na moske pipi. Paulu kotene na musutu kaka boye. Ba tungulu kuna na musuku ba to landa kaka bango. Biso to ka ba zoba na bango. Vérité des îles, le moté. Et on a essayé de couper la c'est pas la peine à voir, parce que hier soir, Zolo, il y a 4 jours, il faut que la question intervenante. Il y a des missions pour répondre à la question partout. Soit il y a répondre à la question, c'est-à-dire quoi, à Zobi m'a tenté malamouro. Azo yo kayo Edgar. Ouais, mais à la posée, il y a d'abord question, après répondre à ça, agiter pourquoi. C'est que là, moi, les autres, tout est dans la carte à monter, et puis Constance, à ça, agiter pourquoi. Constance, c'est Edgar, pardon. Et donc, Constance, quand elle a calme, pas peur. En tout cas, mission, Lelo, n'a pas bien. Et non, moi, je suis tout en matière, donc, comme on a pas rythme, on a passé, on se fait la mouka. Pesa mbote na bat balanda ki auto succès émission pour Ningana. Donc bon voilà, na pesi ba maman mbote, ba tata mbote, bino nyoto ingeta à la c'est pas Merci Nao Coco Madera, bye. Merci. Bye. Diamant noir TV, bolimbisa diamant dans vos seka on a seka très bolimbisa. Biso batoza baso bakoko sa biso te na mboka oyo. Mboka bakoko sa biso te na mabele. Donc to lobaka mabele, to bundelaka mabele avec toute assurance makasi, pe toza déterminé na makambo oyo oya mabele bakosa ya biso te. Ngapa na parmi baso bakosa te na kata mabele oyo. Ponga na bundelaka mboka na ngapo na bika toza na mabele moko za Congo. Une fois Congo ezali te pour na biso ezali fouti. Ah non. Dango na bika losako. Ok, merci na yo ndenge divi pena lelo biso na Diamant Noir TV. To moni maman Antoinette Kinkala ba j'aime. Ah maman Antoinette na lobi boye. Coco Madera tout na lelo to moni ke yo opandi Philippe Poba. Merci na yo. Na moni opandi lelo komba tout le monde na réseaux sociaux comme Coco Madera star. Donc tout le monde a zolo belakara yo to moni ke balobeli na ndenge pena ya malamu mingi pe balobeli na ndenge mabe. Donc les katikati au fait. Ba vie ba teza partager ba bi Coco Madera comme poli a comme finga ba mama batu a fini mama ya photo ke musika te mama ya Koffi Olomide. Qu'est-ce qui s'est passé Coco Madera est-ce que combat mo comme ya ofinga rabatu malobe pa na. Na comme na suka, Koffi comme ça na suka. Et lo ka sala penga boye tangu penga omoni musique ya. Na sengo na boni misana ba mama nyoso bazolanda biso. Tolobaki flèche notre pour la biso ezaka utile pour la bitumba oyo. Tozala minduki te, tozala mbongo te. Mais insulte oui, eza pena din teta ke maman na likambo nga na tatolaki ezaki din teta. En tout cas ba maman ba limbisa ngai, maman tonete pe sika azali yenge, limbisa nga maman mais mère yo mo yebika. Yo mo yebika donc ba limbisa nga penza yango na ngoloba. Diamant Noir tonga na kendeki na galerie na Port de Namir na moni bandoko mibali bazo swana. Bazo swana pena musubabi akobeta. Musubabi akobeta te. Bon, azoki mingi bandeko oyo babundisaki ndeko na biso Sylvie esika azali na PCP mbote na makambo fali. Moni lokola ndeko wana kotaki déjà ndeko wana déjà tomona ke déjà karake oyebika ande makambo ngo elekaka ke non makambo fali ndenge lekaki lokola bato wana pe bilongo wana ebimaki yango moni bato batutsamaki pe mutu. Donc ezaki déjà barando moko boye vie ko bakisa su barando esika to satandaki te yango monaki nakomaki na suka kouta na okabula bitumba wana nasalaki video wana nazalaki na koseka te so baotali na video wana nazalaki mpena na kokamwa nazokamwa nanga kaka. Donc c'est comme ça c'était passé. Donc maman bolimbisa la lutte continue toujours. Mais lelo to moni bino na komba bokomi olie ke bo bongisa biso ba pepe tant to landra bino mais to moni komba ekoti mo mobulu na landi ba video ebele na moni bandeko ebele balobi musique ezongi nango. Bino ba Coco Madera boza côté ya bato balobi ezonga nanu te. Mais est-ce que musala ngo borosala ngo na désordre kongango to rotonga ngo na ndenge ya bongo to kongango to rotonga ngo ndenge ni avant que to koto na mama mboka to tout na question na pona zomona na réseaux sociaux.
lopango na oloba Congo. Donc eza kaka exemple nazopesa yani lokola na lopango moko côté mosusu bazolela bibembe bafemme violée bana mike kokata bango mitu kokota bango banzete bapapa kokata kosala mabulu ebele ya baliwa ndenge kaka toyebi bongo sikoka na kata lopango wana kote mosusu babi tobina tata pesa singa nsima mama pesa liboso ezalaki mpenza dine te yango wana omoni tozwaki to ke biso bakombata barésistant topesaki message yango omoni tokalme mwa mike miziki eza mpe mbala liboso mpe te ata bafrançais mpe na mboka oyo yali ntango bango babandaki kosala bitumba na bango bamonaki no fo bakalimi babiloko mosusu eza ya basentiment juste mpo peuple azwa conscience ke pays ezokende mabe pays eza na occupation bazoboma biso lokola bangulu donc peuple congolais zwa conscience ke mboka na yo ezokende malamu te yango moni tokalime yango babiloko wana mais avant tokalime yango tosalaki bademande ebele tolobi ete bamusicien baza balinemi na biso te bango mpe baza na 4e pouvoir ya koloba makambo ntango basimbi lisango lokola yo mama Gisèle oza na 4e pouvoir ya koloba makambo ya Congo donc makambo ya Congo oza na monopole ya koloba makambo ya Congo po te oyo simbi ezali munduki oyo simbi mikro wana ezali munduki yango moi tosalaki ndenge wana kokalime babiloko wana tolobi ete parce que peuple congolais azwa conscience ekozala te peuple congolais azobina bazoyiba ye kote mosusu bazolela biso tozoloba tabi ebembe yali kote oyo babomi bato bango kuna bazobina tomonaki ke no tomeka kokalime babiloko wana yango omonaki te tosalaki mo babiloko wana po te message ekoma ingeta voilà merci koyo tomoni likambo te toyoki ma message ya kokoma dera déjà lekaki nango tokotelema kaka na lisolo wana te mpona makambo etelemi mais toli totuna yo toyebi lelo ozo soutenir côté nini parce que po diamano ayeba na balandi bayeba côté reposer ba question kokoma dera akomi muta côté nini ponga na yebi mais bato baolando bayebi te oyebisa biso côté nini ozo soutenir mikopo tomonaki na Jean-Pierre Bemba tomonaki na kuna na Bruxelles siko lelo komi côté nini te biso tokende kuna na Jean-Pierre Bemba tokende mama côté te mama kongo biso tokende mama côté te ya bengisaki biso mpona ndenge totumbaki bango totumbaki bapoliticien parce que biso toala confiance na bango te jusque là mpe toala confiance na bango te mpo soki otali processus yango nde ezokende bango mpe bazoluka baintérêt na bango bana bango na baintérêt ya peuple te ocomprendre ntango biso toke kuna toyebisi bango ke bon biso mpenza makambo ya baélection oyo soki bino bolingo ede biso mpo tokangola congo esengeli tobengana bato wana donc il fallait tosala soulèvement populaire etant ke mwana congo lata souci parce que tozobunda lelo tozobunda na mabele tolobi ete lobi okuna mpe bana na biso bakosuka ndenge nini parce que toyaka na mabele moko wana congo via yebisa biso alobi o te non nations unies elobi ete tokende kaka na baélection via yebisi biso alobi bon lokola tozobunda na bashadar mpo wana kabila apostulaki te bino mo boyebi tozobunda na bashadar tosunga ze na biso faulu mais biso toza na biso bamembre aside te toza bamembre aside te yango mona biso tondimaki tolobi bao likambo te tokosola na baninga totiaki ka poids meme toyebeki kosuka boye biso lobakambo na bango wana oyo bazalaki seti bake kuna na bagenève mpona biso etalaki biso te biso tokontaki sikoyo ntango tosoli na vie bato nyonso baleko toyebi kaka ba 7 opposant bao mibale basote basala banimero biso talaki biso te biso toyebeki kaka no baza 7 opposant na ndenge elekaki na ndenge ekomi boye donc mpona biso toyebi ke mwana mboka moto azwi bokonzi wana tala ndenge ya coopération ata tovandi ndamu nous on s'en fout wana eza nous on s'en fout po te toyebi ke mwana mboka moto aza na pouvoir ata pouvoir yango basali la coalition na niveau towuti wana selon ngai niveau towuti na niveau tokomi lelo esengeli ete tosoutenir mwana mboka mpo tolinga todeboulone système eza bango eza nango te toza bafanatike ya faulu oyo toza bafanatike ya vie na biso mbe non na rien à voir na rien à voir na rien à voir d'accord mais biso tomoni mingi kokoma dera ozo soutenir Félix parce que namonaki yo oloba totalaka bavideo osala tomoni ke ozo soutenir ye eloko nini esali ke lelo yo obanda kosoutenir ye parce que olobi mamba faulu tout à l'heure mais eloko nini esali ke osoutenir
Félix Ouazali président. Aza président de la République. Ouais. Il est même président de la République du Congo. Attendez, bavandi wana yende, faut te soutenir hier parce que ça la bongo. Bitumba oh tozo bundeza yende président à Congo, il y a le but de soutenir hier pour te déboulonner. Et en plus aza combattant et en plus aza diaspora et en plus aza résistant. Donc moi na biso na ko le moi na biso tunda etant que mama Congo. Na sens na lobi bongo. Parce que jamana romone makamboko article moko boye eza na kati ya constitution eza article 75. Ya wana le babande ko na biso o bataka lecteur peut-être ya ba o batanga mingi ba meka ko zwa constitution na kati ya Google ba maîtriser ngo ba romone article 75 elobi soki moi mukonza mboka nenga za wana nazolo ba article nani 75 elobi soki neti mukonza mboka to akufi to mukonza mboka alongwe directement sénateur wana akokende akokota sénateur wana eza Kabila donc totali penda bien selon ngai nde nazoloba lamuka wana bazo travailler pour na bango baza bata FCC baza bata Félix te baza bata Félix te prévenu ozomona te tango bango bavotaki tango bavotaki bata FCC yango moni mpe batoni ah non et okende bongo te babata Félix te yo bango na bakomi mbutu ti toyebisa bango bakosuka nga na osoutenir epoza mwana mboka nakobenga mpe bandeko na nga mosusu tokɔta na kati ya bitumba parce que bitumba sikoyo mpenza ekomi makasi sisi mais nani Koko Madera mama Koko Madera totuna bien po yo lobaka bien toyebi ntango olobaka ntango yo lobi ke bango bazosoutenir baza bata FCC mais mingi ya bacongolais surtout que tant toloba totuna combattant toyebi ke yo bundela oza mobundeli ya mboka ya makasi mingi ya bacombattant voilà toyebi ke tobundela parti politique pete esika kongo ekenga na kozala wana mpe na kobenga bato parce que babengami bazali baponami mpe bazali nga nazali mwasi oyo natelemaka mpe na gangi bato mpe baye na kati ya komba oyo nazojoue role ya femme samaritaine na bible parce que tozozongaka na bible eza bongo tosilisa question tolobi boye yo olobi oza mwasi ozobundela kongo biso tomonaka tomonaka ozalaka pena présente ntango eyindaka yo yaka wana ozalaka pena parmi baoyo bakendaka pena sur le terrain mais sikoyo tolingi toloba mingi ya bacombattant ya barésistant baboyi pouvoir ya Félix balobi ke non azotravaille na Kabila mais yo lobi ke bango nde bato ya lamuka bazotravaille na FCC okoloba nini na mwa confusion wana oyo biso bakongolais tokokoyeba te eza confusion te komaka masentimental eza maka namoni ve nanga die salom azokoma wa yango ezosalaka bapose oui eza maka masentiment na bitumba tokosala sentiment te parce que na babitumba soki yo bundeli mutu okotika na soli mpe kolakemela mabe eza maka masentiment te okomprendre ye mama yo moko komonaka mingi oyo baobundela faulu oyo soi-disant président elo eza yango bamakambo te mpo aza moluba o te mpo azali nani te bato mosusu bazomona yango ke Félix tozalaki na ye c'est vrai Félix tozalaki ne na nzela te mpo message ekoma te ya bitumba ekokoma parce que message ezoleka vraiment très totikeli maloba ndenge bandeki koloba likambo oyo tolobi bato baboyi mingi ya bacombattant ya barésistant baboyi Félix alobi ye moto azotravaille na Kabila mpona na dilo basalaki mais yo lobi ke bato alamuka bato bazotravaille na FCC omoni te ke confusion Félix basali coalition na bango wana etali biso te biso tokodeboulone système etali biso baka coalition wana te tozokenda yango bongo eza système ya le corbeau le renard tokoma nanu tovanda nanu Félix mpe ndenge aza wana mama ayebi bilongi oyo azozela na kati ya masolo oyo kopete mpe makasi oyebi nde tofonctionnaka te oui eza bongo. D'accord, donc bio lelo oboyi la muka omoni ke bazo travailler mabe mais tant bozo bazala muta la muka te na bundela rappel la muka te Gisèle na biso tokendaki kuna tango tomoni ke baponi vie na biso faulu tokendaki bongo na yaki pe mutaliboso na kende ko ganga na misère na lobi ke bokonde ezonga na Congo ezonga na bana Congo
nabundelaka lamuka te nabundelaka mpe idps te nabundelaka mpe mbemba te nabundelaka kongo esika ezokende mwa bana kongo eza na maboko ya félix et puis il y aura changement nakopesa courage nyonso ekoki mpe nakobenga bato bakende kosoutenir ye oyebi balamuka wana eza nango na venir te. Ah bon? Bato baza pena nayebi ke bakobanda kotuna bakestion mingi namoni lolo kamalandu balobi Félix ateki mboka donc ateki mboka biso toza pena bakestion tomoni ke balobi ateki mboka epa barwandais parce que liboso ezalaki même boye te mais sikoyo pena mboka nyonso to ekei po tokorécupere yango Félix ateki mboka te Félix azosala nde système azosala nde système fo tolinga tosoutenir Félix okomoni awa biso toolobaka changement yali te me bato bana kini bazoba changement yali tala nano bato bakangaki baki baprisonnier ya kabila babibi te babimi tala nano ndenge toaleki na problème ya mai moke eza makambo moke bitumbu esali longtemps bitumbu eza mwasi aza na zemi mwasi aboti mwana akokisi 20 ans eza bitumbu akosaka nango te kabila ndenge aza wana akokangama baokanga ye epuis félix na makambo ya kabila na bacrime na bango wana etali ye te félix mpe aza yuma te nde nazoloba boye ntango ya koyokanga président ayebake tozolela epuis bambongo na biso ekokende pamba te tokomema baoka nde tookende wana tokenda bango bongo oyo bakangi na cpi wana andimaki mais oyo bakangi na cpi bosco tanganda oyo bakangi na cpi balobi boye ke ye ezali vraiment ye moto eza kagame oyo aza nsima na ye mais en même temps kagame oyo aza nsima na ye ntango félix aleki na france 24 batuni ye est ce que kagame azali partenaire fiable félix alobi oui sikoyo moto azoboma makambo tala babiloko mosusu ndenge eza wana félix ayebi nakoyebisa président félix na bandeko bazolanda ngai s'il vous plaît akotela bango mingi te ndenge tozokende bakosalela oyo te parce que kabila alingaki le 19 décembre wana bamakile kufa bato bakufa lisusu mpe bato bakufaki kote moko boye félix ayebi ezalaki mpenza donc yaki oyo baokanga bango na bakagame wana baokangama eza makambo ya kongo biso mpe tozolela eza bien teke biso tuko bakongolais tovandi tokufa banzala bango baliaka bambongo na biso bango baliaka badiama na biso bango bavivaka ndenge wana bien na bavoiture na bandako kongo biso bakoko madera tokembaka kaka ubie tolukaka ka bavérité désir esimba te vérité désir wana esesilaki nango moto akoso te yaya esilaki oyo azolanda vérité désir wana akodepose éponge alobike natiki komba po vie moko mpe azoluka poste matungulu mpo azoluka poste na ndenge na ye bango na bango kutu te bambutumbutu babatani mutu kuna mbemba pu abati musutu mutu oyo mosusu aye soki bayenge nani soki katumbi aye mpe abeba bazobotana mitu bango na bango non fo monaka eloko moko eza nango stable te makambo nasi esilaki nango yo mo amonaki nani komene nani moïse alekaki alobi ete na france 24 alobi nini la Cour constitutionnelle a déclaré le président de la République du Congo, du Congo, c'est Félix. À cause de ça, il y a un président là bango. Il y a un président là bango. Il y a un financier bango. Il y a un sama mnyoso. Bandeko baroina Moïse. Ngala ebita Congo les états d'esprit. Mais biso to bundu la vérité des irte. Papa Tshisekedi kutu yemoko. Eta ke inkona mboka. alukaki vérité désir wana azoki yango te ye kutu ayaki na plus de chance parce que asalaki na ye kutu recours te bango batolaki donc ntango bango balobi déjà ndenge eza wana bajuge nyonso wana baza bajuge oyo kabila awutaki konome biso toomona yango eloko ya kongo moto akoki kokosa moninga aza te oyo koko madera azoloba eza vérité tokotika bango badondwaka bongo te papa Tshisekedi aki président eli mais azoki yango te suka nango nini kaka nde tookende boye badivergence tokabwani tosalisali boye mais non bana mai bazonga na nzela toyede sikoyo ndeko na biso félix po aza mpe moto akoya kolemba ntango ya kolemba ne boye bato wana bakozongela lisusu bato wana baokende omoni mabule ekoti na kati ya fcc te
namuka osiko toza ndemba akende kuna pimpi mariage akende kobala na ye matungulu aza na aza na bamozito wana na okama kutu soki lelo un combattant un résistant mozito atelema boye abana oloba biso banga makongo oloba biso loni un kabili tout à fait qu'il est oyebi combien de fois bandeko na biso mpe bayamba mpe mozito baza mpe problème na barésistant azali kabili biso tokolanda nsima na ye te biso tokende esika kongo eyali mwana kongo nyonso ozwa conscience naza fanatike te nakozalaka mpe fanatike te parce que soki bato barevise babandi na ngai bakomona mpenza ke non natukuna mpe félix natukuna mpe mama natukuna mpe papa mais lelo nakoloba au chantu celui qu'on aime voilà yango tolobi kokoma dera tokende na malembe tozoyoka nde ozoba tozolanda très bien nazomona nde bandeko bazokoma mais ntango yo lobi lelo muzitu yo lobi ke muzitu aza kabili muzitu aza donc atravaillaki na kabila azali makambo nyonso to ya mabe lelo akoza opposant te mais différence entre muzitu na félix eza nini parce que félix mpe lelo ndenge aza na pouvoir azotravaille mpe na kabila parce que basalaki coalition bango mibale sikoyo différence na bango mibale eza nini po yo boyi kota différence ezali parce que mozitu avandi na kiti wana te fauli mpo moto avandi na kiti moto avandi na kiti wana eza félix donc fo kosunga félix tolongola todebulone ye moko okoka te kombo eza makasi mpona ye moo félix kombo eza makasi mpona ye moo félix félix ana besoin peuple congolais badiaspora mpo bango badiaspora mutu balesaka congo badiaspora mutu basalaka nyonso na congo badiaspora mpe batindaka mbongo epuis eza badiaspora mutu bakoede congo wana mpo baza na bolingo ya mboka bato wana nyonso wana baa na bango na bolingo ya mboka te bango bana bezo baza bambongo na bango baza bamomi na bango basala basef na bango ndenge bamesana 18 pouvoir bango basali tala to se retrouver wapi yo utegisa sati fulu ça pue la merde mais yango wana tolobi do mboka nano ebongi te soki touta Kinshasa tomona malembe mboka lokola Congo il faut que tokende nango kaka bongo mama Gisèle tokokende nango te lokola magi tosali kaka bouf un clin d'œil te malembe mais tokokotika mpe na maboka batata wana te baoluka baposte na bango moto na susi ya congo ezaka biso badiaspora na ye moko mpe félix ndenge azali diaspora oui na biso mpenza vérité mpo bakopanzana na niveau moko boye bakobomisa biso na niveau moko boye ya kosakana nango te na biso mpenza vérité mais lelo tomoni koko na biso madera 140 000 personnes bazaki na minembwe bakimi bazokima parce que moye bafandi eza te na este ya Congo po mobulu eza kuna mais est-ce que Félix oyo aza président sikoyo ntango azotambola azomona makambo nyonso wana ezoleka to azomona te po oyo olobi to soutenir azomona likambo ya Congo toboyi te etalika biso bacongolais mais eza normal fele kaka bongo eza normal fele kaka bongo ndenge bato bazokufa eza normal ndenge bato bazokufa wana bato wana bakokanga bango makambo wana ekoprendre fin félix aobunda yaya félix aobunda nga mpe na kote na nga mpe na croise maboko te oyo mpe toosalo eza bitumba te eza bitumba bazoyoka Robert va pas ayebaka ke Congo wana eza mpe ya ye te ke aza mabele moko aloba o lelo akomi nani congolais tuti azalaka te Robert arrêtez de mentir eza mabele na biso bakoko na biso arrêtez de mentir bango nyonso bakozala bakokangama bango nyonso wana bawa yo zelade yo moi oyo akende kuna Félix aketama maloba kuna ezosakana est ce que tomoni te biso toza bazoba mais koko madera mobundeli ya mboka toza toujours na yo tozolinga toyeba likambo oyo ezosala mpasi na mitema ya bacongolais nyonso tu wana ezaka bakombata te tout peuple congolais tokozonga na likambo ya musique na suka mais balobi gouvernement ti lelo ezobima te pays ezotambola ndenge nini sans gouvernement mais bino bozosoutenir toujours moto aza en place namoni bato bazotinda invitation aloba nano olobi nini likambo tali nini. Voilà, donc on a dit non, non, il y a biso te. C'est le bip. Eh, la zone a bino, mais la zone a zigzag chemin, bah tu vas sortir de maloba. Et ça a des zoom. Te ça qui zoom te kolanda bango te yo tala randenga ikasi, landa ngai mimi. Ah, to lo bip. Ah, ba kofinga. Ndako na ki ba kofinga wana te. Zaka se ekoti, et ça n'était bloqué.
Toleka mère, toleka. D'accord. Ok, tolobi tomoni peuple congolais nyonso towana ezotalaka bacombattant te. Tout peuple congolais a déclaré comment mboko ezotambola son gouvernement depuis premier ministre Abimaki Sylvestre makambo esuki ka wana epai ya Ilunga. Sikoyo gouvernement eza te mais yo soutenir quand même malgré gouvernement ezosala te tokomi na mois de juillet. Gouvernement oya eza te Kabila fatika biloko wana. Kabila fatika biloko oyebi ke Kabila kozwa video mwa show biso tobundaka na esprit ye nde osaleta mbouye. Kabila nde osala kaka na eloko moko osala kaka nibalakise kaka nini epuis Félix boyeba ke Kabila ndenge aza wana akolinga teke makambo nebonga omoni le 23 naso oyo ndomoni ndenge akweyaki ezalaki sirène des eaux baza bavampire baza bandoki bato wana bakolinga te yabongisa bien Félix ayuma te nga naonisa bandeko boya to soutenir mwana mboka tokoregrete pamba neti je mpola moko wana vie eza nango te epuis ye vie mozitu esika aza wana vie pardon vie mozitu soko oyoka video pardon bandeko nanga bopartage video pardon message ekoma atika koloba ke baoccident bakoya te babenga bango banani bato oyo bayaka koyede mwa moke babenga bango banani banani wana bato bazotala biso oni bato bayaka koyede oni kasi bainvestisseur baya te bayaka koinvestir maloba wana vie wana tika bamaloba wana ve mozitu yo mpenza ndongo aza wana boye tika na yo bamaloba wana bainvestisseur bakoya parce que Congo il faut zonga mpenza Congo biso toyembeli Congo ya Lumumba il faut tozonga mpenza Congo ndenge wana tika bamaloba wana vie tika maloba wana boza bavie na biso respect mingi me botika nanu bazio na bino wana so bino baa bato moko boye bavie mosusu baa bato moko boye omona makambo azoloba na moi makambo mosusu butu na ndenge akundeli mpe yo wana ezokende kolukaluka président Félix aoluka poste est ce que Congo kaka bango basala Congo wana eza kaka bango basala est ce que basi bakokozwa mpenza processus yango te ndeko naolela président Félix kutu na kati ya gouvernement atondisa nde bamama atondisa bamama fruit ya kitoko kobima tondisa kolanda bango te ba-FCS wana kolanda bango te na mpe bango na bando na otota sho na ese bango badémissionnaire tolo bango mpe mayele mais kasi bamama bazotravaille kuna yo oza mobundela mboka pourquoi ti sikoyo nano okiti na Congo te mpo ke omona makambo ezoleka sur place tala omoni makambo ya Congo oyo tokowela mpifo te bao bakimaki mbangu bamoni ke président Félix aza muluba bakimi mbangu bazwa place eza lango bongo te eza lelo tooloba eza accomplissement na accomplissement ngo ndenge ebimeli ndenge tondimaki te mpe ebimela tokokokisa kaka Félix te akolemba aza mpe mutu okomprene mokolo ngai naokitela Congo nakiti na Congo me nga mpe nanga na besoin baposte te biso kaka problème na biso ke bana Congo base retrouve bana Congo mpe so bango baomela mpe mwa mai bana Congo mpe balia bamela mpe mai so bango bakolia yahu bana Congo bamela ta mai ya lobo mwa mapa mwa nini tolingi batéatri na bango wana te neti badaniel safu mpona kaka bainvalide ye alati bavunga ake liboso ya parlement tele na Congo onde eke mbongo batéatre ake kuna azobose boye ale mpona nini bazongisa ye combien de fois mokolo nini tokomona badepute wana bake mpena na mama ye mo tolobi kaka mama ye mwa babiloko ezali te neti bambeto balonge yali te bacouvese mpona bana ya matsobe bayali te mokondi bakende kolala ndenge wana babi mpo eloko ezangi gouvernement eyoka ebongo sikoyo baokota biloko molike baoluka baintere na bango likambo atimbela ye ela me biso tozobundela bongo te biso tozobundela mabele epuis président Félix ndenge aza wana malgré aza moluba ngai naotala nanga makambo moluba te ngai naotalake mwana mboka moto aza wana ngai naotala makambo moluba te epuis alobaki bien azali président ya bacongolais nyonso oyo akoboya na ye aboyi na ye oyo akolinga na ye alingi na ye biso l'essentiel ke masuwa ezokende jusqu'à la détermination mais bila mpona Congo kokoma de ozosanti omonaki Congo ezotambola bien depuis Félix azwi pouvoir kobanda mois de janvier ti tokomi lelo na juillet ozomonaki Congo ezotambola malamu yaya bokipa bavandi combien de temps bokipa bavandi combien de temps selo yo bokipa bavandi 20 ans
Vous comprenez? Et comme bonga lelo lobi te to mwana maboko. Talaka neti bandoka batu botola. Ezozong. Ezaka mot d'ordre. Na osenga na président Félix amekala kotela biso pe ba nini babenga ngo nini? Ba douane poto luka pe to dégager ba biloko mingi tondeli biso po talaka bana Congo fo baza musala. Na koloba bana Congo totala Félix totala lamuka te eza l'avenir te. Lamuka eza l'avenir te ezaki plateforme moko jusque pour les élections. Ata bakombisa ngo parti politique ekosimba te. Kutu so totali pena bien spirituellement. Ba vi wana nde baokanga biso nzela toleka te po babi ke biso toleki bango bakokufa banzala banini. Non. Eza bongo te. Eza likam foko timbela ngo eza makambo spirituel makambo oyo. Non. Po muzita olinga pe te tango mususu boye Kongo madera pazwa. Muzita wana olinga na ete. Yo na moni problème les amis muzito ozotanga ba misusu te yo ka muzito. Ça y a un méchant. Puis après c'est un méchant parce que baninga to bazana lek tika kitoko. Ya za lo baba vertisseur ba yate. Ba vertisseur ba yate pourquoi? Ya za la banda kuboni. Iye muzito na banda kuboni. Ato na banda 40 ndako. Et donc atongani na banda kongo. Atongata moi nini babenga ngoni. Na mboka ne kuna atongata moi po. O ndeko na ngaje kokwa atonga. Ya te ba pe ko senga mutu métier. Te ba rappel ya te parce que ba sala ba combo banini mais non. Congo ça a besoin ba combo pété. Congo ça a besoin ba combo té. Congo ça a besoin ba danse pété. Ya banzembo pe c'est yété. Eh. Voilà, faut la vie na biso. Congo ça a besoin ba peuple congolais va se retrouver. Ba konzi bazolia, peuple pe azolia. Et puis mo kambezo tende bien, ndoko soda pas zo retrouver. Parce que Congo eza la bomengo mingi. Eza rappel bango ata ye nani Moïse. Et ça a été hier quand ça a gouvernement, ce gouverneur qui a katanga, atanga makaba minéraux bani te, et ça bongo te. Faut pas toi sikabaya. On va s'appeler un souci à Congo. Congo ça bongo. Congo ça va pas comme toi, il y a ba gaz aussi, il y a bandeni. Non. N'a rien à voir hein. Eh. To moni mamba Congo comme Israël kanda mingi to zongi na question na biso zaki no. Malgré bato kufa. Obi kene to za awa. To kufa la ba arma tungulu hein. Donc, il faut la Russie à bout porter la 14 ans à bomber aussi. On comprend? Tant on a autant la toujours pour n'habiter moment on a aussi et puis ça va passer dans mon thème. Donc, on a pas tout coup faire battre belé à bamba les panzana. Ozoka. Bazo oli sécurité biso to ba tenter minou na bango to ba Scooby-Doo to ba no yembela bango to ba no kende non sans arrière penser biso to ba tenter minou te biso to ba tenter minou te c'est Coco Madé la qui se pas ndam no loba. Non, on va faire avec force. Et puis, nous allons banga moutouté. Nous allons banga moutouté. Non, on va bango. Baviwana. Non, on va bango. Ok, mais 5. Oh, oui, Félix, ça rappelle le caractère. Mais Félix, pas à you, mais Félix, ça rappelle le caractère. Boko. Hein? Ça n'a pas compassion mingi. Félix, le président, on a compassion. On a compté peut-être pas combattant. Pour ça, peut kite. On a kite. Le roi n'a pas de maman, ok, la maman, on est à terre. Bato sika fo baya. Bato sika fo bata Congo pe na marche pe ba peuple congolais peut se retrouver. Et ça là on so na nini te. Congo est toujours kende bien. Donc la bango lumbe moté, c'est ça? Non, on benga ba massa baya hein. Président Félix pe bandoko la biso ba luba ba tika pe ko tsa ba kal. Bato musu ba weli se ki netka bona nekaka oui, c'est bien que les combattants, il y a l'ombre, il y a la mais tu as dit, Congo la bolite. Mais oui. Comme ça, tu vas rouge. Comme Madera, toujours, tout na yo mutuna oui. Tolobi boy, yo ngana ona ndaka malubazo ba question to komettre autour na mususte. Tozaka na oyo molo. Yo lobi boy, lobi ke bazwa Félix azwa batu mususu ya sika kaka batu ante donc quand ozo ba bonzo be batu la muka kaka bango te mutu bazawana mais ce total la muka te bazana belé pour na bango batu to déboulonner bango to si ça la muka va 5 personnes ba vraiment pe ba désordonné ba to beta na ba mituku na wana batu kala wana ba ko longwa ba tika ko le ba français belé ba tente wana ba ko longwa. Parce que le peuple congolais, on a appelle le peuple congolais. Le peuple congolais, comme ça, qui dit bataille. Dans la même bataille, nani, comme nani,
Zoé, tande ba bengane na mboka wana. Est-ce que c'est Félix? Peuple a conscience. Peuple pas sous dicté. Peuple congolais sous peuple a lobby te boye zobi zobi lobby kuna boye zobi. Non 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 non. Peuple congolais sous penengo wana ta maman Gisèle. Peuple congolais sous maele. Peuple congolais sous bamoni muta FCC na zolo bango. On s'en fout de coalition na bango ba reste bango ba sala ki wana. Vous comprenez? So mamoni oneti mutu moko boye asala aboma batu abongisa la famille na ye abongisa la mwasi na ye azozo ba chéri na ye ba udjana ba dini mboka comme désordre ayo comme gouverneur na bino côté moko boye eza bon lapide bango mabanga bana bomba bola muka bana goma bola muka eza likamali sekita c'est comment ça? Oh même Bible ne te laisse pas faire gagner et ça biblique makamo soto so sala ka bango est-ce qu'il y a la bongo mais tango yozo baka bango mais awa na poto tomoni yango na lobi likambo ya bakolanda ezalaki ndenge nini au début c'était encore pire au début c'était encore pire bato mosusu batali babi ah Félix openza muyibi tricheur mais au fur et à mesure tongo ezotana au fur et à mesure bato bazo changer d'opinion hein ah ben ouais c'est ça Barolanda, pour bana choite ou bien otikali na ndako na yo otikali kake ba na bundaki na tikali na ngaka boye ta ba vela biso bali bata makasi bata mayele net ba ve kava bazali ba babin bon je m'excuse alinga ne Félix alinga Félix mais c'est un grand combattant bazoro bazali ba vela biso ba nema bazali même ba odo wana ba ba gouverner ba ko sala ba. Allô? Allô? Problème eza penza makasi na réseau. Donc, koko madera ozonga nde tobi waiza otuni biso question du jour ezali nini sujet soki sujet na biso eza nini ezali ke ezali est-ce que musique ezonga na poto ndenge tozana koko madera po ye mutu azotomboka mingi makambo wana yango totunaki mwa question wana na banza na tia na sujet na yebi te na bi musique ekozonga musique voilà te yaya omoni ya likambo sokene bandeli pe na suka bandeko na biso ba musicien topelelize bango c'est vrai que batobomi bango pe nzala mais musique ekozonga nango na ndenge tokosola na biso eza nango teke mutu moko abima alobake ye pomba ye mutu makasi alakisa bamiskle te eza likambo tokokutana bandeko tokosolola yango epuis tosoli mpe na bamusicien bandeko na biso tokopesa mpe bacondition nauta kosola dia na kongo elenga alobi ke bon tokomema yango neti na bavacance musique ekoki kozonga na ntango oyo neti baseptembre fo batika bana na biso mpe batanga parce que bapapie oyo bakozwa yango bakozala un jour ministre ya lobi na ndenge tozokende tokosola na biso musique ezonga te mpo na nini mais tolobi teke kozonga na ndenge alumbalumbe nde tomona bandeko na biso mosusu bakoma finga koko badera okoko badera andumba anga oseka mabe ngai na kati ya komba naboyi te komba mpe ndenge eza na epekisi bato mpe balingana te mais ngai na mobali oyo ngai nalingaki te mpo nayaki na eloko yango te na motu mwasi oyo alingaka badrage ntango abimaka na nzela asalaka mwa bafilingi moko mpe balula ye ngai naza na biloko wana te sisi nabundele na mboka mpe nakokontinue kobundela mboka netini ngai te nakokolinga mobali me na ndumba te naa na bana nga naa na palente naa na palin nakuti nanga mpe bulo ngabe bulo na ngai ne yo mo yebika ndenge to fonctionnaka na nga ndumba te nasala ngape na vitrine te bandeko wana bazolo banonga na batika biloko wana nakoloba mabe mpo na bango te omoni kanda mpe kokotinda mpe bango baloba n'importe qui mais babundela mutu te babundela nde mabele mpo baba grand combattant grand combattant masansa ntoloba napesi mpe yango mpe mbote papsoni nalanda video na bino napesi bino mbote nayebi ke ilerere eti mais bakanda mpe yali na ndoi nanga gabana biso tokenda na hiver mpenza hiver makasi bamama mingi balali na bandako na bango bamama nkongo balali na bandako na bango me biso ngai mama magali na greffe na mama mosa ya vie na biso greffe tokenda bango maboko bato balesa ye biso basombelisi biso bakuete bayambe biso bagabana wana gabana
papi soko tayalaki te namonaki ye te mais nayebi kaza mpe combattant mais tobomana te mpo na mutu na biso wana non wana ekomi mabe makasi tolingai mpe awa toyamba ye tozalaki na ye en tout cas tosolaki nifali akota patson po tosola mpena makambo yango ekomi tomoni ekomi mwa bulu yeke nde bino moboloba bulu yeke diamano ape aloba yango koto bazowela makambo ezoleka ebeye na congo mais biso tozobundela miziki ezonga te miziki ezonga mais tomoni na minembo nde bato bazokufa tokosola na bandeko eza nango likambo tala makambo eza biblike ndeko moko abana obima na mboka moko boye na israel abana obima na mboka moko ye bamolona komo na yaki goliath ano ozaki tala molaya alaki bilamba soko azotambola bino kabisa azomvuke neti bandeko na biso mosusu bazomvuke moto makasi aleki nyonso na makasi aza te moto makasi aza te oyo aleki moto nyonso na makasi eza makambo ya madialogue tovanda tokosola biso na biso tokosala bamobilisation na kobenga mpe yo tokosola miziki sikoyo tolobi ndenge nini mpona bandeko na biso me baza na omwa moke totala na omwa moke gouvernement ebima mpona sikoyo na europe na kombaka oyo komi mpena ke mwana congo nyonso fozala focalize na makambo ya congo bana biso badistraction te parce que président mosusu aye ndenge wana te tala déjà président aza na problème mpo abimisa gouvernement abima nango abima nango bapays mpe ebele elaka mpe ezotambusa na gouvernement eza te mais biso gouvernement eza te eza nango eya nango mpe ebele mais biso mpe na congo fo gouvernement ebima ba-lcc wana batika bamakambo wana kabila tika makambo wana yo na mboka na bino obongisi mboka na bino ndenge osangana te oke na tanzanie opianga kandasio nakomi na niveau wana me bamort na biso eleka bongo te mpo tokozala ozondia okanisi bango apeti esili eleka bongo te kokoma dera toza na question ya greffe international alobi boye alobi natuna yo lelo Félix alobaki il faut chasser Kabila mais lelo nani avandisi Kabila lelo na RDC pe akomisi partenaire wana question matondo wana avena agressé vela agressé tala ko tozonga nsima te na kati ya makambo oyo tozonga nsima te tokendaka liboso tozonga masima te Félix pa aloba mosusu oyo eza pene ya kilo mpona Kabila mais lelo tande toke système mosusu ezalaki te soki nde Félix akendeki nango ndenge wana te ata ye moko soki mive na biso faulu azwaki ozala mpe engo ezalisaka impossible parce que nanga tout un kabili akoya kopesa ye jamais pouvoir wana so tokebi na vie oyebi ke so tokebi tofungola mpenza poke oyebi ke vie na biso nani vie na biso faulu abana otravaille mpo na ruberwa toyebi yango ruberwa azalaki mpe président oui Faoul, pendant tout ce temps, il était là dans le pouvoir. On a le pouvoir où tu as on travaille pour la Roubaix, pour le Balin. Donc, viens, tout ce sentiment vient de greffer aux Amoukondi. Congo, ça a besoin de yo. Viens, Félix, on est présent à Rokta, la barrière pensée, au château, celui qu'on aime, token de bongo. Viens, token de bongo. On finit un peu Moukondi, ça ne sert à rien, on finit à Moukondi. Ça ne sert à rien parce que dans mon mboka. On finit au Rwanda parce que c'est un criminel. Il nous a tués, il nous a volés, il nous a massacrés comme des poulets. Alors il ne peut plus continuer toujours avec ce genre de choses-là. Non. Voilà, comment dire, bazo senga ba kota po, batu na ba question na moni Gabriel Mokia bonsoir na yo wana viens Mokia mbote. Viens Mokia yo wana nenga za wana. Babiloko na ye asombaki na mwana muluba président Congo lamuka tatulanga lamuka kozala kidiba te yo mpo oza karatéka bandekolo bango kokomadera bafuti yo combien mama kongo tozolanda nde bafuti yo combien mpo balukumisa boye nano omoni eloko mona nga nazolakisa nzela nazoloba na bino ke na kati ya komba oyo najuwaka role ya une femme samaritain oyo mwasi mobali na ndako aza mobali na ngai te mwasi ya ndumba sense ya koloba mpo bocomprendre mission na ngai na kati ya komba oyo na quelque part naza na mibale ebele mais ntango nakutanaki na masiya alobaki
monsieur bino bozelaka eza ye yo kende koloba na mboka ke merci aza deza awa kende koyebisa bango nazobeta mbela ndenge wana bafutanga eloni oh bongo ntango tokokende eyule bafuta ye biso ntango tokokende baréunion ya parico par exemple bafuta ye biso est-ce que biso kende oluka baposte ntango tobanda olanda mama Justine afuta ye biso ntango tobanda olanda bandeko nyonso oyo bayali ebelebele bafuta ye biso ntango tokenda na marche tosala yango de nous-mêmes bafuti ngai te na mpe na besoin bafuta ngai te mpo na congo ekoma corruption na babakokanga munoko bafuta ngai congo pwani makongo bafutelaka bato oyo aza kolabo etali ye wana mpe eza mpe bajara moto bafuta ngai loni parce que po tomoni awa bato balobi namoni Georges Passé alobi moto azo soutenir Félix eza ko azo soutenir Kabila parce que Kabila yebisa mpasi yebisa mpasi atika koyo kodiabolize biso toza ye aza muta braza atika makambo na biso po so na bino balusa munduki nanga verrier na braza babomaki biso babengani biso komi bamushe atika koyo kodiabolize bafuti biso combien o muta azo soutenir Félix bafuti ngai loni mbongo ningazi bafuti ngai loni ya lobi ye muta tuni question te ya tuni alobi moto azo soutenir Félix égal azo soutenir Kabila na sens wana nde ye Kabila n'est pas président batika nde kodiabolize bato Kabila n'est pas président Kabila aza wana akokangama tozosambela mpe ya makambo yango tozosambela yango kasi makambo yango okendeka bongo petepete atika biloko wana batika kopesaka bapaskere ekendeka kuna na lelo kutu Félix ngai yamoni ye kutu gaki asimbi balo brekete comprendre Félix yoka biso asimbi ballon aningisi ayambi yango na tola beti yango matungula ye abeti ye motoba faula ye anekisi ye 6 mbeyambeya kwei alandi vembe akutani na ye tuki bale na file bu c'est encouragé ngalinga bacouragé c'est encouragé parce que ezalaki na place nanga mpe nanga nasala la même chose soki ezalaki na place na ngai nanga nasala la même chose ndenge Félix asalaki il faut kaka bango boliko bafuta ngai loni bango na minute basa no nazwi mbongo kongo naolia makambo mbongo kongo nakolia yango mais toza na besoin kolia bambongo kongo te toza na besoin ke kongo kende liboso bana batanga bandeko na biso mpe base retrouver Gisèle na biso mama Congo oremakaki eloko moko te ntango ke Congo tout le monde sont devenus les mendiants soki bamoni yo bazalaka na tendance ya kosenga mais yango tolingi esila na mboka parce que partout oleka ekosila soki mosala ekoti bavertisseur baye malembe ekosila esila te eloko na esilaka te ok vraiment tozoki epoto chite na biso tosukisa na koko madera lelo yango tolobi na likambo oyo bato bazobunda na Congo kuna makambo ebele ya kosala eza na mboka mais awa toza na distraction ya musique ke ezonga okokoloba nini na bato wana surtout oyo bazosala bongo miziki carrément ekozongaka me tovanda tosolola mais banani baofanda biso moto okobundela mpe mutu te oyo ngwanda kozala président Congo te azake na biso te bobundi mingi nayebi yo toyebani bilongi awi en plus tozaka mpe bolingo ekiti mpenza mingi nde na Congo komba mpenza ekiti mingi na Congo donc tokosenga mpe na bandeko na biso bamusicien bameka mpe koyede biso peuple congolais atala mpenza misune ekoma mpenza na kati ya parlement wana misune etala Félix comme président de la République po ete tokokende liboso mpe tolonga mama tolonga rassure toza mokolo lelo oyo ata mabaku ata basali nyonso tokolonga mais baoyo bakotikala mpe awa babundaka mpe libanda ezaka toujours groupe ya pression eza mpe mabe te nga mpe nakotikala mpe libanda mais nazoloba mpe naosala mpe bavideo mais ezoyoka na l'essentiel si mais ntango bamusicien basoutenir na nini bakende na parlement basoutenir biso na sens ke il faut tozala bloc l'union fait la force
il faut totelemela bato wana te bango batikaka balobaka te o bamusicien maka makomba etali biso te non faut totala miso na biso nde gouvernement wana ndenge ezokende na bandeko na biso wana eza makambo so eza ya félix te neti babiloko wana eza ya félix te babiloko wana oyo bamusicien babeta soki ezalaki ndenge wana te na nde nayebi président félix asali discours oui toyambi mbote na okokoma dera yambi mbote na yo malobe mbote okomane nani papa kombo nani une émission avant même l'élection. Donc, à se souligner en gros, la chèque à drapeau, mais il y a deux mots. Alors, il y a des choses on a posé des questions. Aujourd'hui, papa n'engaille pas beaucoup madera tous les bâtis. Ok, pas de problème. Tant que le bus a émission, on a tourné émission ça qui n'a pas tourné. Naïe, voilà, bien ça qui n'a pas. Alors, oui, David a bien ça qui n'a émission avant élection. Donc, voilà, papa, toujours au cas. Il a demandé comment on a dit, les drapeaux, les camboutés, papa. Mon année de la souka. Donc, dans l'émission, on a monaki, Azaraki, côté de Mélanaïe, Félix, et a répété la même chose, et je suis d'accord. Mais seulement, nous avons déjà eu la boussole à expliquant bien que Yazane, il est Canadien, femme, Azaki, Samaritain. D'accord. Là, c'est petit peu, la monnaie, Azoteli, mais la même Kabila. Je suis encore d'accord que ça fait les gars qui m'ont cassé aussi, l'émission là. Mais seulement une seule chose pour moi, Nazotoda. C'est que Alliance, aussi, Koyondeko, Nabiso, Congolais, Fachi, Sali, na Kabila. A télémélé en oui. Mais si Koyo, ça nous a apporté quoi, jusqu'à l'édo. Si Koyo, il y a Koyo, Andimi, Tricherie, nous avons l'excellence noire, donc, il nous a gagné l'élection. Bon, encore maintenant, on a dit Tricherie, très beauté. Alors, mais la monnaie a encouragé en autant, encouragé Tricherie. Alors, ça veut dire, même en année, on a encouragé avant, on va tricher. Alors, même, à encourager le peuple congolais à tricher, nous avons la zone Imakassia. Parce que le peuple congolais, il a été humilié. Dans la proto, le peuple congolais a des points français, malongati. Nous avons dit pour malongati. Nous avons dit que des pourquoi parce que dans l'école, dans les cas, chez les Fabini, tout le monde a sauvé malongati. D'accord, papa, voilà, question, oui. Question à you à répondre en haut parce que ceux qui, oui, ceux qui ont le bébé. Voilà. Oyebi bato bazoloba tricher. Oyebi akomi koloba na oyebi azoloba na bana na ye ndako ba tricher. Félix a triché te. A triché nani? Yo kanite pina Kabila ndenga za wana nanga pina c'est tout est kabiliste ndenga za wana. Akamati pina bokonja pese na faulu. Et non seulement matin a triché no ni no te bana na yo ndako ba vieux botika ozongisa batu sima botika okanga batu banzela ba tricher te. A négocier. Ba trompe pe ba négocier. Ba konja mboka pe mingi ba président ba négocier na bango pe. Oh, bino bolinga Kabila zala. Ah, mais bino bo comme ça ba vieux botika na ba makamna bino na. Obi Congo pe ko ndenga zana ego tonga mana na bata ba français te, ba anglais te, ba biki te. Eza makama état d'esprit. Eza makama bato ba tondisa mina bolingo. Attricher na. Oh, mais là donc ça vient papa Tshisekedi. Papa Tshisekedi talaka nde bato ba vota ki ye. Est-ce que alekaki Kokama Jean-Pierre Mbemba, tande mde bato ba vota ke balanda ya igwe. Ba biso ba kongo ba beka tala kisiema. Ya titisa ni na Rwanda. Alekaki? Eza ba tricher te botika bakambu wana. Makambu se eleki bozo saka bato su simate ate okende avant tozo nga su simate. Oya bano wana mwana mboka. Oya azana kanda ya Félix parce que aza Félix ou bien peut-être il y a l'équipe Félix Namayele, peut-être Félix a le diplôme tenetier, ou bien Félix a le anglais tenetier, et Matalié, ce que les bons Matalié.
Oh, réseau, tout aussi, cette émission, vraiment réseau. Coco Madera na biso le mot de la fin. A triché, les caméras a triché. A triché nan, a sali kutunde courage. Bino bolinga ke nini, le 23, baboma ba Congolais pour que ça dara leka. Parce qu'il était capable de faire ça. Nous allons confondre bango. Tout comme ça kutu nous allons mener au kende boye. A triché nini. Bazone ki babino boto, ou luka bino bo zala zala. Bino bo kanti ka ni gouvernement na retonda baluba na baluba. So papa Félix président atondi ki baluba so tele melaye kaka. A osala ngote? Donc, quand tu es dans un peu, tu es bien tenu, tu es dans l'alignement moussousou. Si tu es bien tenu, tu es dans le Félix Maboko. Tu es dans le Boka. Vraiment. Merci Nayo Coco Madera pour la journée Lelo. To lobito suite na biso malubano astu catholique to tuna pour bandekono ya Londres. O to moni ba vidéo, obi opesa yi bango mbote na liboso mais na suka to lobi okoko bisa bango ce que zaki na concert opesa bango parce que bango ba lobi musique ezongi ba wera ba jibe pe ba musique ina nenga kuluna. Songi sina bango nenga kuluna mais okuta na bato mususu ha. Na jabi se bango basala mo attention. Na pesa bango mbote nga ba tata Kongo nga na kotelemela bango te. Na kotelemela bango te jamais na kotelemela bango te. Mais na senga bango ka ke ba reconnaître bitumba na ngai ba mema nga na nenga kuluna te. Parce que na pe faiblité. Na faiblité na mama Congo. Donc, c'est une maman combattante, une maman congolaise qui s'exprime. On a lié à Moutouté. Na mona pe Félixité. Na za pe membre ya IDP cité. Na za congolaise. On a zo luka, tango ba konjona bazolia, peuple alia paix. Mais si on a reçu la émission pour la bango mibale, on a dit pourquoi? Ah mais non. Il y a toujours Makamopé Zarapeka dans la famille, mais il y a marqué. On a tellement appelé mon gambote, ça moi attention, mais musique rozonga na kuluna te. Bon, ce que c'est musique rozonga, batele meta 10. To quitter les bango, par exemple. Parce qu'il y a au salangote. Parce que baba grand combattant, baba au bout de 10 personnes, balamoko. Ah, t'es bako gâté. Tout le monde est comme star. Tu n'as guichet ça va gosser le émission. Tout le monde est émission partout. Coco Madera, bazo le vélo partout. Tina Kim mais parce que vérité c'est la bongo hein baroloba non on a to bunde la bango vérité za bongo pe na ko pat esprit te so na bina pat esprit na nga za pe tam so na ba santo te na nga na konda tam so bi Coco Madera et comme ko tutam so mutu asali na yeka émission na rien à voir avec Coco n'a rien à voir avec Kofi Ango mais atika ra photo na nga ati Coco après tant yo fungula beaucoup kuma ka oh mais on comme star c'est bien c'est ça mais yango ndezo sala mawa. Et ça va coûter mission Madera te, n'a rien à voir avec Madera, n'a rien à voir avec Kofi, mais au côté au comment on a bango barando na bango batika la photo ka rapport, nous on est un message. N'a pas na ba na gaz te, n'a pas na ba na succès te, maman yo evingai. Vraiment. Est-ce que na ba? OK, alors tout ça na simande to kutia. Et ça débat te ya ko le ba makaba papa ba balobi o balobi. Tanga na kata kombo ko, ngali mbonga mutu te. Et puis, nous avons fait le conseil de l'ambang Moutouté, nous avons fait la rabatunda Missoute, nous avons fait la vie de Bisso. Et quand tu as soutenu, nous avons fait la 18 ans, nous avons fait le moté. Car on a fait Mafawana. Mafawana, par exemple, nous avons contre Faoulou, mais nous avons fait logique. Soit que qui Félix cité, tant que tu as un hôtel Moulin, si tu as un hôtel en Gopin, soit qui Félix cité, nous avons fait un hôtel déjà. Nous avons fait un hôtel, nous avons fait un taxi. J'ai déjà dit à Moboulou, et ça grâce à Félix. Nous avons fait la Félix, mais ma banque est belle, pour la fanatique. Nous avons fait un Congo, et ma banque est toquée de Kuna. Et c'est quand on a rassima. Maman, quand tu vas me conduire, tu vas battre la Mamoutou. Mais on est commission, bah, deux alibas, quand tu vas tout dans la question, on va envoyer ma baie. Mais bisous, lelo to suki en tout cas to yamba sous téléphone te bandi ko bolimbi si mado malu azala banga mama uzi soko mena yes to ka émission mode la fin na yo Coco Madera to si ça na yamba sous téléphone mode la fin na ngazali boye ba mama oya bazo soutenir Mafa Faoulou na ko conseiller bino plutôt kutuke bobi maintenant na processus à la mukawana pour avenir exaté beaucoup ta kutunde na acide parce que acide est un parti politique qui a vu la biso Faoulou
soki eside soki eside noko préféré kutuke bobima bino na kaka bambulema balamuka wana tozoyoka na kati son nga nako préféré kutuke mais nasisa koloba te mot de la fin okotika nga boye na bana kolandaka parce que chacun son opinion eza congo nga balaka nasisa panzi nalobi boye liloba na nga ya suka mafa ezalaki processus moko ya élection soki bamama balingi basoutenir par exemple faulu bakota nde na eside oyo eza parti politique na ye basala na bango bantene na bango partout par-ci par-là wana eza mabe te ke bakangama na bato kaka na lamuka batriche basali boye balobaka makambo lukuta nga jamais na biloko wana eleka te biloko wana koleka te biso nalobaki yango dele debi biso toya basi bakosaka te soki mpe vie na biso faulu alinga kama opposant mpo basi bakabwanaki na bango kuna basi bakabwanaki na bango eya mabera moto alobi te toomona yango ata babombi sekele soki mpe alinga koma opposant monene akoma kaka opposant monene mpe bagouvernement moko te kotelema mpe na mokili ekendaka bongo ezanga opposant azalaka opposant tosaleka opposant gaillard encore mpe faulu tobinaka na biso oui téléphone eyambi yango moko na comprendre te allo oui maman beaucoup venant dans la radio malamu donc n'a pas été intervenir tout à l'heure donc toujours encore machine à David en fait tout ça la peuple moko bazali naïveté pourquoi parce que tout un peuple moko bazali vivre qu'est-ce qui se passe tout ça tellement ridicule hein que ridicule même la France elle va avoir le quoi hein tout va mieux ça va pour tout le monde quand même beaucoup de ça moi hein après ça vraiment honneur moi ça irait sur normal mais le roi congolais et sonner ça été parce que congolais ça irait et sonner ça moi c'est sonner comme dit mais moi ça irait ça mon pote les camarades ngai na zamu tafali na zamu tu ya la mukati na zamu tafati mais par contre na zamu na lingarandi recherche de la vérité pour le bien-être de notre peuple on a une émission en déconnant aux enfants hein na côte arabe na tout net la question de la commune la question donc en répondant à ma sur la privé à l'oba naïe mais sans autant en combo donc je respecte beaucoup ces hommes et je respecte beaucoup Madera Coco puisque tellement ils ont une mission tant que na ndandraneko il va tant na ndaraï na armée colonisation Fati ba éloge et tout ce que Fati fait non il y a contre la question oui éloge je le voilà na makamba éloge wana pardon na oyina Félix na loengete vous comprenez tindeni nalingo comprendre nga na oloba c'est ma façon de parler éloge eza wate so otali na bavideo na ngai na telemela Félix ntango azolukaki prémartyre wana na telemela eloko na telemela Tibala na bima mpe na nzela na ganga epuis nalobaki soki akomi président ata tovandi kiti ndamu je vais le soutenir dans le sens que nakotibenga bato baya l'éloge non éloge te non botano face à mutango c'est la Félix éloge baanalyse mpe eleka mingi te vie soolaka babiloko bien ta mosusu nalobi makambo ya vérité parce que ngai vérité na ngai ezalaka neti belonge elonge kaka napesa Félix elonge mpo ani naosutire naza mwana mboka awumela parce que tookende bongo boyebi ke lamuka eza nango na vérité mais muta sisa ide na ye po yoloba yo lingi naza kutu kuna te kata misonga na sina silisi alingi so bakestion te papa na biso nalingi nanga bakestion te parce que baoloba naza faulu oui faulu aza mpe na biso toya opose ya monene kokomadera malembe alobi azotelemela yo te yoka ide na alobi azoba na yo te azoba na journaliste esika alekaki kuna kabande kosala baeloge donc azoba pa na yo te yo sikoyo okati mbamo maloba alobi yo te nayoki nanga bien te nalobi ma grâce masifi ma grâce na kati awa nazokomande nanga mutu te nazolanga mpe dictatrice te nanga mpe nalobi ma grâce masifi oyo akolanda kaka faulu na lamuka la route la nzela faulu eza monene me nzela Félix eza mokie mais eza nyonso na kati ya biblique nzela monene bato bakoyaka na likulu
Voilà, tout qui ça. Parce que aux autres badi mo ba yi alingi ko ka souste to comme na suka donc na moni ngala la. Na bona ba pesa ba moral na bango na bona ngai. Désolé pour la lelo vraiment. Umela ah pena zo ko pe bien te ya umela me e magamba fa ula ngana mutu te ngana za mutu Congo. Merci wana komi coordinateur na muka akoma na ndenge na ye. Donc fayulu azongi na esile na ye. Donc mutu soki azali ko s'appuyer na makambo oya ya avancement ya mboka lokola mama zolo ba nous sommes obligés ya appuyer ye parce que bazeli bana mboka bazoko na pona mboka na bango. Nous avons besoin de dignité, le pays doit avancer. Merci Nayo, merci Erika Bon, en tout cas bonne soirée Nayo et merci na bande konyo so bolanda ki biso bande bandeliti na suka ndenge to kobi na suka bomoni ke mission na koko madereza racho bo comprendre to za na batunyo so ndenge bazala en tout cas merci na koko madere puis merci na tout le monde au azaki Diamant TV. À très bientôt, bye. Gisele Umba, Gisele Umba, Nakole nana ya diama, Gisele Umba, nana troublé au mon amour. Merci. Gisele Umba, diama.